Alobi siko oyo Wera asala, siko Fally asali yango wapi? Wera abeta 4 Zénith, Fally abeta ta de Olympia, Arena mpe toboyi te. Arena eza moko ya mikolo, internet. Siko Wera nde obeta ndula, ndo obeta na internet. Ye mona mpasi Wera, mpasi obeta ndule, omoni ke patience atya Wera boye bima. Fally batia bima. Babimisa ye na Braza. Ah, wana wapi, mamunguluba? Na Braza na so ya 2010. Concert. Na concert ya 2010. Ah, wana wapi? Oui, tobeta na terrain, eza mambo ya papa Ochombe oyo naosomba masolo. Ngai nayaka te mpona kosa bato. Balobi na Fally bima, bafanatiques ba babima. Ngai na ye naokoso te. Nzambe babengana, abima o Wera ye siko ata wana alexi siko mambo Wera asala, siko Fally asala ngo pana lelo. Fally, Wera abeta, babeta bafakafaka na bajibe. Fally atika kosala eloko moko ate. Bani? Azalaki journaliste te, azalaki mannequin. Babengana ye mpo mabele ekoma ye minene na fesse minene. Azalaka mannequin. Yo confirme mambo yo mona. Naye biso bamasolo bana bandeli bayebi mamu na oloba. Aka mannequin o aka manene biseleki, azalaka mannequin, babengana ye, azalaka mannequin. Wana agence? O nayebi na koma agence te, a mannequin amwa bandali kote ba Vodacom nde mwasi nde mwaka tokutana nde toyebisanga abi naokama nde kuta koma mpo oleka ya tv otie mpe monoko e mwasi na okamta yesango ozalaka mannequin, aboyako mpo otokaka na mbeto. Tokatoka sundeni yo mpe susu. Nene eleki ya ronfo makasi kwa ngulu yango mwasi abengana ye na mbeto, abi mobala boye te, pardon, komaka na lisa kolingaka bapede kaka yo moko. Dasada oyo bato bakufa ube ya papa chéri, ata ya Ferre Gola nde abeti bomoi mpasi bato bakufa. Yo moko ata Héritier Watanda mpe mpasi bato bakufa. Oh, mais oyo atali ka capacité ya Ferre Gola, stade nde kitoko, bachat kitoko, son kitoko, bamusicien bayembiki bien, Ferre ye moko kitoko, ya ye kutu ya osamba te. Donc ngai napesi na ngai kota na Werrason foti te. Bato ifo basika nde bato ya Quartier Latin. Soki landa azoloba bongo, aza tente milu, donc aza nde bato babela mutu. Ah, landi abela mutu. Bomona forme nete namona te lokola soki akufa alobi Nzambe alimbisa. Namona so forme nete. Akufa lobi su ndenge nini su mamulu? Botala basata, bato tele baleka na tele. Santene eza ndenge? Te, santene eza bien te, lokola moto aza bano baza bamanquement ya sang. Tosalaka na population obe leta ya biso, ata papa biso Gentiny Ngobila te encore nini, ye aleki bato, ye eza limao, aleki bato babetaka ndulu efarafara neri te Watanabe. Babi kutu batyaka kutu Ferre, ye akanyaka na ye Ferre, yo tioso Héritier esusu. Alo nini, omoni Ferre ayemba, tiaka abenda ya miko. Ferre ayembaka, Ferre akimisa voix te. Osanti ke aosimba miko, abike voix na nga. Ferre akimisa voix te. To bavideo na bango nini, azogafe donc ogafe. Ya sika eye, ndeko na nga, kobukana te na masolo ya baagence. Agence eza se moko, ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Ndeko, yokendaka mboka ya Chine, oza na besoin ya kotinda biloko wuta mboka ya Chine mpo oyela yo de partout na mboka okozala, tala solution mpo na yo yango oyo. Agence ADBM Full Service eye mpo na basolution na bino nyonso na oyo etali bafrais, tous les sortes ya conteneur, bakoli. Différence ya ADBM Full Service na baagence mosusu eza nde kaka sérieux ya kokamwa. Bondimelanga, bandeko na ngai, na agence ADBM Full Service, otie biloko na yo na mboka Chine, ozeli ekomi ti place oyo wapi bakolivrer yo biloko, après opesi mbongo. Ya boye nano ezala te, kaka na agence ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Ke na agence ADBM Full Service baréduire bafrais ti na 30. Bondimela ngai, nano ezala te. Otuni ngai okozwa bango ndenge nini? Isifi obenga biso kaka na banimero oyo, bakoyamba yo mpe bakopesa yo badirective ndenge nini okosala mpo na kotia biloko na yo mpo ozwa yango en toute sécurité. Ndeko na ngai, bondimela ngai, ekei oui. Chers internautes, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata à la présentation de Katobi Sarabino ici na Congo sur ces actualités oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Mamou Muluba, Mamou Muluba bayebi ke aza mutu toko présenter sous te pas ba internaute parce que aza mutu oyo batu tout. Bayebi, mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi je dis un grand merci à Romeo Mouchad aza au four et au moulin derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Gérard Semboni, notre DG, à Hervé Kabamba, les cordons, à mon vieux Jojo Ngonda Imen, terre avantageuse, patron, je te salue, place aux alliés, à Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin, à Simon Bidi, ici cache, maître Chico Lubanda, hein, Chico Lubanda, deux fois maître, le futur honorable, Yabana Funa, Balobi Molobeli, Yabana Funa, ya solo, maître Chico Lubanda, wana moni suna musika, Rodrigue Matende Master, ya Aziza Lukusa, donc, révéleur silencieux, Rodrigue Matende, na solo Chico Zali, na moni wana pe, na musika, le chouchou na Chanel, La Parisienne, moi, Sinzami, pourquoi pas aussi à Maître Carole Chaminga, le génie du barreau, je te salue, place aux alliés Roméo. Fungola, ben, ben, mon invité, la biso, le loto, sur la naï, ah, donc, Mamou Moulouba, à qui je dis bonjour. Bonjour, Dieu, bonjour, abonné surtout à Arabiso, ba, biso alingaka Mamulu ba bake s'abonner mpe na Mamulu ba Dora TV oyo eza chaîne nanga moko. Nakopesa babi Gaël Mbemba bambote ebele na France, mama Fiki Tovunda, mon partenaire en vie, ma Fiki de moi-même, nayola ko na moto te. Pourquoi pas babi badega Schengen 5 étoiles moso mokosi na kati ya Bordeaux, babi bibiselo place automatique, tosololaka nde tosololaki yaya. Donc awa staff ya bien, ozomona Kubana, donc maître Chancy Kazadi, donc nalemba awa. Staff Kubana. Kubana na avenue Kikimbi numéro 1 na super ka avenue métro ba okoti restaurant bien malili abe mo moda malili. Moni penda, donc eza na carré penda. Hôtel ya bien, donc mama surtout kitoko, donc oyo aza na mposa komela ye mpenza a biloko malili eza ya kitoko, donc kolia mpe ya kitoko ezali Melisa Kazadi, Karine Kazadi, donc Beni epesi bino bambote. Merci beaucoup Moulouba, tokota vraiment d'ailleurs na bien tosola déjà par rapport nde balobaka actualité oblige. Moulouba, yo ozalaki l'une des danseuses boleka na Wenge Musica Maison Mère, donc tobakoza na mwana Wenge quoi, donc Wenge women nde tolobaka na ndenge lisolo. Sikoyo lelo oyo de la Forêt tomonaki asalaki ba sortie médiatique moko boye oyo alobaki kaka ke batunaki baquestion, arépondre kaka mpo baconcert na biso mosusu, bandeko mosusu bajournaliste, mais tomoni ke baréponse na ye wana mosusu ecréele de la Forêt problème, parce que de la Forêt alobi ke na liste ya bastade nde batielaki bastatistique, ye andimi ke oui, premier ye, deuxième JB, batie Kofi troisième, de la Forêt aboyi, alobi ke no batya Ferre Gola. Alors tomonaki bafanatique mosusu ya Fally oyo bawario, mpo toza vrai, basepeli na statistique ya de la Forêt wana te. Et puis tomoni mpe côté mosusu ya Quartier Latin, nayambaki Landry Japonais l'autre fois, oti olobaka bino de la Forêt ya kosala biloko wana te, parce que ya babetaka bango tuna kala, Kofi nde moto aliaka bango wana, eza kosila moto etinda ya te alobaka biloko bagenre wana. Nayebi te, yo sikoyo atake mwana Wenge, atake moto afanda pembeni na le roi de la forêt, atake moto lelo ngai nabengako mpe wa mpe concert, parce que osala mpe lelo baanalyse, bémission, yamba mpe bandeko mosusu, okoloba nini na makambo ezoleka lelo? Naloba kaka peut-être ata mosusu bawawe bakotelaki Kofi po parce que batangaki kombo ya El Victime te, batangaki Quartier Latin to batie troisième te, oyoka bi troisième ye te, atie Ferre mpo amoi capacité Ferre abeti. Bango biso bamoni ondire biso ifalaki bango nde bazala wana. Eza opinion ya motu, opinion ya motu basalaka motu te, eza opinion ya Wera. Ifale ka ye nde ifale bakota kati ya monoko ya Wera te, Wera koloba bongo te. Ah, se bango konso Wera kamanda bango bendeni ya na sens te. Diego, Wera alobaki na oyo ye amoni, oui, stade moto abeta stade oyo epartant c'est Werrason, oyo bato bakufa te ti lelo. Yo mo da stade ya Wera bato bakufa, ube ya Papa Chéri, ata ya Ferre Gola nde abeti bomoi mpasi bato bakufa, yo mo ata Héritier Watanabe mpasi bato bakufa. Oh, mais Wera atalika capacité Ferre Gola, stade nde kitoko, bachat kitoko, son kitoko, bamusicien bayembiki bien, Ferre ye moko kitoko, ya ye kutu ya osamba te. Donc ngai napesi na ngai kota na Werrason foti te. Bato ifo basika nde bato ya Quartier Latin. Soki landa azoloba bongo, aza tete milu, donc aza nde bato babela mutu. Oh, landi abela mutu. Bomona forme nete namona te lokola soki akufa alobi Nzambe alimbisa, namona so forme nete. Akufa alobi so nde nini suma molu? Botala basata, bato tele baleka na tele. Santene eza ndeni? Santene eza bien te, lokola moto aza bano baza bamakma ya sang, aza mpe na makma ya kolia vitamine eza ye te. Siko moto abongo oleka na TV deja, so otali ye obike oyo mo répondre ye ya te. Donc aluka ndenge mpe kaka orchestre na bango etika ya mwasi, balukaka mwasi abeta, aobeta so na terrain geda ba. Orchestre na bango etikala ya mwasi? Mais etika ya mwasi. Mibali mpe bachanteur bazala? Bazalaka, chanteur moko alomba omba. Bazali kaka ye moko? Mpo bazali nsima na mission wango, nayebi omba. Ebele beri 4 sim, nayebi bamosusu bazaza wana mpe. Bakombo sikoyo nde nayebi te. Nakomonanaka bato babine na bango, mais sikoyo nayebi kombo na bango te. Mission wango nayeba longwa quartier te, so omba. Ye alobi ke bango nde na série wana de la Forêt abeta ya kala wana, Kofinda aliaka bango tu. Tomona te, alia bango te. Bango bayebi ke moto abeta stade makasi ya bagrand oyo pene bato balela, c'est Werrason après JB Mpiana. Totepa totika noki te te, nayi mona Wera te, toke mpe tozonga concert nde yango eleka ya Wera. Ya biki tu Wera abeta oyo concert mosusu abetaka na courant kuta ekenda. Te, ngai mwa courant ekenda te. Wapi? Est stade ba courant ekenda omoi te kaka na programme mutu. Ah, Landry, nauna mposa osoye oyo te, pardon, cauchemar ya cauchemar. Landry ya cauchemar? Ben oui, bongo moto aloba makambo ezanga na sens, bongo bongo omoni mpe aza moto. Ah, ya korépondre bana wana, akosa ndenge abeya liboma kaka yango mpe moi kokosa mpe tikaka motu fu akosaka beya liboma, motu mpe ekomi ya problème. Akosaka to abelaka? Abelaka te, akosaka. Yo ozalaki na akosa? Akosaka, nga azwa bezit yango moi mpe nini mbamo esani liboma mpela ya tie mutu. Donc omoi te na basuki na bandefu yango nde bilamba olata ata bilamba basoirée na moi, donc mutu de ekei. Abi wana bayoji ye kuna kolata, aleki déjà baJB, baDolphe, banini, aloba balata bayoji, alakisa bayoji. Saleté bongo, nga so mobali yango elinga bona bengano. Ya saleté na ndeni? Ya saleté bongo, natalaki ya saleté bongo, nga so mobali elinga bona bengano, namona na omoko ya fulu na couleur sikoyo ya Landry, sikoyo na bilamba alati fulu. Faye bakanga. Neni naki eza fulu? Botaka ye bien te nde bosala émission, bato tala moto bande mpe bande ti likolo, tala mpena oyo bande akomi liboma, bilamba bongo mpe abi aleki bapapa chéri. Aza japonais, yabi aza japonais, na Japon bazalaka na bapapa Wemba, banini, bapapa chéri ya bakatana. Abenga Soleil, abenga Soleil Wanga. Soleil mpe japonais? Te, Soleil Wanga moto apesa ye kombo wana ti peut-être. Kuta alinga biloko wana ti aboya biloko wana fort. Ntina ye eza moto aye nde na orchestre wana, batiaki danser, abinaka moko mpo awa asala affaire, azalaka danser, moto ayaka nde Soleil. Fo bien abenga Soleil na tuna soki mwana yango azalaka japonais. Eyango ota so kombo abambili oyo elamba bien te, bongo oyo boza japonais, ni bolukaka bajaponais makambo. Yabiyaka bandi Japon, bamuziki ndingu baya te, ozoboya. Te, ngai nayebi muziki ndungu nano abina kala na Wenge, dayaki daya soda, donc nayebi Landi kaka na danser nde pakuba porte parole, donc nayebi pe te. Mais alongola mambo alata, mambo alata mpe ako yesu alati asa. Abi alataka, ye aza sapeur parce que adefaka, alataka, badefandaka, babunda. Abi sapeur fo kodefa, soki odefaka to aza sapeur te. Mais fi asomba. Ngai seke baJB basombaka na baAdolphe, abi te, bango nde aba basapeur te, mpo na festival moko mpe te asap bamona bango. Ye siko bamona siko nani vie na bango, vie ata mobondo sakina bamonaka ye. Wana nonga. Vie na bango ya Landry wana. Verambo. Yo moto otangi kombo. Yo kasi obi vie na bango, vie na bango toyebi ka Verambo. Ke vie na bango, vie na bango. Ata babalanciaka lelo. Yo bana bazwaka bapapa po tika sofa sobeta baso mosusu ya na monoko nake debodana. Bana bazwa papa na ndeni? Mwana nini azwi papa? Asali te aposo bakea nini, papa na bango asaper, moto azobetela biloko atie nini, eyebana te soki atie na poche nini, eyebana te soki batelefone ezalaka 10, toyebaka mpe te siko. Sikoyo na ndenge yo oboyana, seke soki mamulumulu bayo ya moko après Wenge, so babaki neti okende neti baquartier na te kobino ngo oke te. Oh, vie ayebi, nakenda defa kuna, nakenda nanga, nazwakaka mbongo fo mpo fe akaba, alingaka bana Wenge, nakenda. Okenda kuna? Nazwakaka mbongo. Abengaka toki mikindela yo moko? Nakenda na masanga liboso Janine Osonga, après je nanga leader Kashama kala, nakenda nanga azwa mbongo na kobina kuna te, nabina nini, rumba. Biso kofinga biso tozala so na rumba te, so olinga biso sebe. Yango Landi japon abike bino na Wenge bobeta concert bananga te, bango nde babeta concert bango na Quartier Latin, mpo bayemba rumba, bayemba betelaka bino bato tu bamataka wana. Sepele na basepela na baconcert na biso wana, ezalaka Landi bana oyembela Wera bo bafantir boye, abongisa baloba nie Landi na osimba mpasi basimba te, tata ya bino keba otangaka ko basalite ya te, moto aosala emission ya poubelle bongo bozomona mpe moto. Liboma mpe ekontaka na vie ya moto, eh. Moto akoboka liboma bo. Mais ce que tongi totuna mpe, ce que tomona mpe dernièrement, yo mpe réplique ezalaki nete Alexis Wecha alobi, yo mpe répliquaki, nayebi te, est-ce lelo tolobaki le roi de la forêt na Fally Ipupa, mwa guerre moko eza to nde? Te, oyo akosa guerre na Fally te. Na neni amasa na ye mpo basala baje, bato kokosala baje te. Toyaki, nayeki, nalobaka yango vérité. Tomo mwana na Alexis atangaki komba woka, nga mpe natangaki komba Fally. Eza problème te. Mabe nini yango? Yo otangi komba ya papa na yo kuna, nga mpe natangi komba papa na nga. Donc nga nayebi soki Alexis wana te. Donc bayaka te, tala aza nani ntongo ofa baexpliquer nga, azalaka maneke, babengana ye. Azala maneke? Azalaka maneke, ayi mamu na oloba. Maneke, mais nga na comprendre le terme. Nga nayebi na maneke te, nga nayebi kaka azalaka journaliste, azosala baémission bapolitique, bani. Azalaki journaliste te, azalaki maneke, babengana ye mpo mabele ekoma ye minene na fese minene, azalaka maneke. Yo confirme mamu, yo mona. Nayebi soko masolo, bana bandeli bayebi mamu na oloba. Azalaka maneke, aoka manene na biseleki, azalaka maneke, babengana ye, azalaka maneke. Wana agence? Nayebi na koma agence te, amaneke amwa bandali kota ba Vodacom nde mwasi nde mwaka tokutana nde toyebisanga abi naokamba nde kuta koma mpo oleka ya tv, otie mpe monoko e mwasi na okamta yesango, ozalaka maneke, aboyako mpo otokaka na mbeto. Atokatoka su ndeni yo mpe susu? Nene eleki ya ronfoi makasi kwa ngulu. Yango mwasi abengana ye na mbeto, abi mobala boye te, pardon. Komaka na liste ya kolingaka bapédé kaka. Yo mo alingi fie bapédé makasi bongo nga wanga video eza te, ya video ne. Abi wana ye te, abi bomeki ko botravaille, eza ye te. Te, soni nde esala wana, ele azalaki maneke ya 2017. Wana ye? Oui, ye ko bomona ta ye te, eza ye. Video wana bozonga. Ah, mosi ne maneke aboyaka ya mpede wana nde moto abimisaka na kanda zuwa obwaka yanga na baémission te, zala alakisa ba bazalaka na baagence ti ayi mamu na oloba na pete na oyo se pembe bio. Sikoyo, mais ye sikoyo alobaki ke baréalité mosusu oyo Fally asali lelo na musique, baexploit wana Wera non asali te. Alobi sikoyo oyo Wera asala, sikoyo Fally asali yango wapi? Wera abeta 4 Zénith, Fally abeta ta de Olympia Arena mpe toboyi te. Arena eza makambo ya mikolo ya internet. Sikoyo Wera nde obeta ndula, nde obeta na internet. Ye alobi Fally abeta Accor Arena, ezalaka Bercy. Wera abeta Bercy ye moto, abeta na bato, ezalaka ya badolphe, bango tu. Aza aventure, omo teke aza tete mondial, aza aventurier. Ntango bakenda osigne contrat, moto anda osigne contrat, Adolphe Dominguez oyo nani babenga liboso na leader de leader d'opinion Werason, mpo Wera moto aki na pifo na makambo wana. Yebisanga bon, ozali ya ensemble, mpo ezalaki orchestre, bazalaki ensemble. Soko leader azalaka nani? Mpo eloko soto motu leader ifo azala. Est-ce cachet oyo Wera akozwa, ezwa nde mo bapesa nini? Adolphe Dominguez tozalaka mpe ya bato bapesa cachet nde mona Wera te. Omateka mama aloba apo ya koloba na monoko etanga solo kwa beba abotama mino alesa na eloko akoloba te. Oyo Wera abina mako bosco, Fally abina na mako abina. Abi baexploit Fally asali na musique, faut baencourage ye. Abi Fally azwi lelo badisque d'or certifié, Fally abeti basala minene. Badisque d'or Wera azwa, siko mpani Fally azwa yango te? Abi ya Wera ezali lokuta, oyo acertifie solo eza Fally azwa lelo. Aventurier, yo aloba makambo internet, biso to basa internet. Oyo Wera asala mpo mo baoyo balepoza, siko biso loba siko le passé awera, kasi toke bien, bato bacomprendre biso. Le passé awera oyo asala, Fally asali yango. Totula so Fally asali yango, oyebisaka kaka wi asali yango, asali yango na eloko ni eloko te. Ye mona mpasi Wera, place abeta ndule, omoni ke patience atya Wera boye bima. Fally batia bima. Babimisa ye na Braza. Wana wapi, mamunguluba? Na Braza na so ya 2010, na concert ya 2010. Ah, wana wapi? Oui, tobeta na terrain, eza mambo ya papa Ocombwe oyo nasoma masolo. Ngai nayaka te mpona kosa bato. Balobi na Fally bima, bafanatike ba babima. Ngai na ye naokoso te, Nzambe babengana ya abima o Wera ye. Siko ata wana Alexis, siko mambo Wera asala, siko Fally asala ngo mpana lelo. Fally, Wera abeta, babeta bafakafaka na bajibe, Fally atika kosala eloko moko te. So aza mobaya, tosekaka na population obe leta ya biso, ata papa biso Gentiny Ngobila te encore nini, ye aleki bato, ye eza limao, aleki bato, babetaka ndula efarafara neri te Watanabe. Babi kutu batyaka kutu Ferre, ye akanyaka na ye Ferre, yo tioso Héritier esusu. Alo nini, omoni Ferre ayemba, tiaka abenda ya miko, Ferre ayembaka, Ferre akimisa voix te, osanti ke aosimba miko, abike voix na nga, Ferre akimisa voix te. To bavideo na bango nini, azogafe donc ogafe. Bango balobi ke Fally aza meilleur chanteur parce que ye azozwa batrophée, banzembu na ye ezotekama, bayembaka motu bongo. Eza koteka, eza problème te, me koyemba nde siko bon. Bon, Wera aza faux chanteur, Fally aleki ye. Bopesa nga Fally na concert moko, ayemba 10 chansons ye moko. Asala bulo ebele, abinaka, ayembaka bamo ebele ebele. Abeta ye moko bachant. Ayemba mingi ye moko. Tayemba mingi ye, tayeba batiaka bani, bamusicien basungaka ye nini boye na boye. Ah, mamo Moluba, vocal lili ya ebetaka mingi ye moko. Abeta 10 chansons ye moko na ndule ye moko. Abetaka te. Wa bango yo so obeti 5 chansons, bamusicien batini ye moko mpena bandi ndule, ebanda eti suka. Ndule yaka bongo. Kaza banda bongo, Ferre asala yango ti ye aleki bato. Atya bakere te, bayembi nzembo. Nani yango yo otalaka Ferre ata chemise ya pembe, mona Ferre mpasi azalaka na bakere, azalaka na bato, ye moko azoyemba. Yo mona mpasi woka nini, yo azalaka na kanda, peut-être azalaka na kanda woka mpo ya Maison Mère te, po parce que Ferre po ayaki motema mabe, moninga ye kosala te, soboyaka asala te, c'est poani. Ya solo, biloko na babi bino monta na bino yango. Solo, mais Ferre po atala ye capacité ya voix na ye, atalaka so amina tia ye aoyemba na niveau esenga na Maison Mère te, po ajeje aya likolo. Bofe moto asesaka test. Mais boko Ferre moto asesaka test te, bo boyeba te, Ferre moto asesaka test. Biloko na yamba solo vraiment. Mamba solo, bo ye mo aza bakosaka mokili te, mo okosanga, mais conscience na ngai yebi ke Frère ataka meilleur chanteur. Te, nandimi te, meilleur chanteur te. Moto asimbi musique lelo. Te, asimbi na musique te, babeta musique normal nde baninga surtout babeta, mpo soki asimbi musique lelo, ifo alongo. Soka mpo alobi ke Fally aza légende, Wera légende te. Aza na légende te, akomi nano te. So légende yango yani asali aseni ba featuring kana Dadju yango. Ba trophée. Trophée, c'est quoi? Ma musique libanda. Aleka Gims na ba trophée, poso aleke. Vandaka, ya betaka barumba. Eh, Gims ba mwa mboka amwa. Abetaka mingi, avanda trop na France, bayebi trop. Mwana yolo bao babala bada, Gims amwana yolo tokena siko bonga andongola biso congolais, kasi siko fo aleka Gims. Yo moi Gims niveau akabi bilamba na Dior, yo moi Gims ali bukate mwana yolo. Akende na Dior mpe azali mpe mannequin na Dior, akendaki, babengaki ye na invitation, akende. Kaka photo. Invitation, akende. Photo oh, yo mona mannequin oyo ataki mombodo bakaka nde kaka photo. Babengaki ye invitation po. Ezali lokola Gims. What is the to bino boyaka kaka mais what is the to Gims tomo aobima osati star. Gims abeta rumba. Rumba, Gims abeta rumba. Rumba ni Fally ayemba, tobinaka luketu mama bayolanga. Kisi njoka akuta aloba esuku wana na bosi, kisi njoka akuta aloba nini yako abani, kisi njoka bike bokopa wera na Fally mpe Wera yemba banzembo nini, Augustine Ngali bokopa wana banzembo Augustine Ngali. Bato balela yango fort ti lelo bongo. Mambo nzoka aloba, nzoka aza lokola meteo ti leka sa susi bongo asala. Meteo studio kuti ve meteo mutu ya théâtre na mambondo. Bo mambo ya nzoka basala kenekene na bidibidi manike manzita nzoka meteo, mambo oyo oloba ezaka théâtre na théâtre. Augustine wana siko ti lelo soko tia babaa to bato bameya. Kema nini? Manzita otala forme nete iko manzita badi théâtre kala sikoyo yaki ya. Manike akoyela yo pamba oyo odema. Sasaka bajala te, nga na masani, nga osasema, nga na masani, ah, nga abimi na TVCD bango baye lelo, nga na masani te, na nde ya balogique so na bamasa bango na balersi te. Moto akozala ata so masa na ngai ndenge batv nango bakeni soma ndenge makambo ba bamasa na nga te. Oh, toke mpe tozonga mpenza, akozala masa na nga. Wa Manike. Aza masa na nga te, bango baye lelo na internet yo, merci internet netaki na biso na soma soma epoka baCD, baoteka casquette, babango bazala wapi? Fally azalaka wapi? Ayika collègue lowa nga kuna Kofi afute nga mpe Werrason afuta nga. Mais Fally ye moko mpo ndira alobi na ye bablo yango te, soki ezokende kaka ye. Nga sikoyo nalobi, ye alobi te tema, bato nde baotanga komba Wera, nga mpe na mwa alo, nga mpe batanga komba ne siko toke ekeka moto abangisa so moto na mboko aza te. Mais sikoyo bango balobi kote mosusu ke non, Ferre Gola, Manike alakisaki, balakisi baimage moko wana ke non, Ferre Gola kulu stade botanga ya baplein wana, tel père tel fils, parce que ya Wera bafungola baporte, ya Ferre kutu basengi commandant ya stade afungola baporte mpo plein ebetama. Te, biso namonaki nini, promotion ya Ferre Gola nde biso tomonaki ateka babillet. Siko mwana ngai, koko na ngai Gloire Waya akende kosala Fally ya stade. Siko mwana ngai azongaka na billet ndeni, po akendaka na billet, po moto soki okoti stade fo ozala na billet, basala nini, bakata billet, azonga billet nde mobima ndeni, porte mpe ya bango mpe yaka polele ti sango ndeko eloko oloba ezala te, afungola mpe porte mpo mwana ngai akenda na billet ne azonga na billet ndeni mpe bakata te. Koko na ngai aa na ndako akendaka na billet, so aya na billet nde mobima ndeni, me akota ndule. Soyebisanga ntango ava olongola poche ya liso ya motu mosusu, elongo wana ya bino moko. Parce que yango bango bondie, bango on dirait tout un clan Wenge mondie boza contre Fally. Boza contre ye ya nde nini? Po parce que batangaki nkombo na ye te, batangaki nkombo El Victime te. Soki nkombo Fally na kasi batangaki na liste, batangaki te. Ntango de besoin osala liste, atangaki nkombo Fally, atangaki nkombo Fally te. Mais bango babiki, bango mpe basalaka plein, yango bakoti ti. Te, o soki batangaki nkombo na ye, fale opasa ya woka nga tato patata monoko, mais batangaki nkombo na ye te. Batie carte, batie troisième nini, Kofi ye moto alongola yango Wera. Bino il faut quartier te ya tomboka. Kofi mpa asa droit de réponse. Ntongo Kofi mpe ayaka awa, alobaka ke nini, na bana ne nyonso tu, mwana moko. Mwana oyo azorene eza mwana na ye kaka. Mwana moko. Sikoyo yebisaka, sikoyo ozelaki Wera azela nini? Akofanda, alobaka, atanga koma Fally, atanga koma mwana, atanga koma bana nyonso. Ah, Héritier so abeta Stade Martyrs, yoka kunga. Yoka kunga, Héritier kutu na Ferre mikolo ekomi su mami mami, mambo wana kaka. Te, Héritier na Ferre nayebi te, baza na problème te. Bato nde balingi atia bango problème. Donc Wata kutu mama eza ya bana mike. Bato nde nini? Trésor Congolo kuna adémarré Wata, Mishka ya répliqué. Kasi te, nalobi eza bato ti ese eza Ferre to biso olekaka baémission na biso, asi baleader na biso bayebaka te. Trésor Congolo nayoki aza so suspendu, madi wana kende oleka na télé. Oh, ekomi nango Ferre bongo bien kutu obi moto aye koloba mpo bandeko bo alingi nesuma bapolémique te. Donc musique na ye, bosala baémission normal, boyembaka, bosala tout, mais polémique. Donc Ferre aboyi mpe na otala baanalyse mo. Ah, Nzambe na bino bato. Nini susu analyse esali nini? Babi bino botie, bino clan Wenge botie Ferre poids, mais Fally abeta ye mo, batia ye poids te. Ke Fally mpe papa nde mpe Kofi atiele poids te, kai Fally ka Wenge toke tozonga. Bango balobi ke c'est normal, clan Wenge fe ekotela kaka Ferre. Oui, Ferre auta wapi? Auta Wenge, ata leka na quartier ya te, mais baza Ferre eza wapi? Siko il fallait Quartier Latin veka mazwi mpena nini, video na ye atie mpena mpona mwana babi opération mwana mwana azongi papa ya bino. Ah, opération ko mbongo. Opération mwana mwana azongi papa ya bino, zongela okese nao. Engami nasali yango, biso bango te. Soki osali bon point. Kai moto moto azonga papa. Fally aloba deya bavensone ba bavie na ye. Baboyi bamakama buzoba. Aza bavie na ye, aloba toujours respect na bavensone na. Bamake Wera mpa mwana ya pede wana apekisaki ete bandaka atia osali baanalyse, akompare ke so Wera bina makolo, Fally abila ya wapi? Na maboko na motu kaka na makolo na luketu te. Bo Wera mobali bongo akobina makolo, alembaka lembaka. Ah, olosati mabe. Siko mwana ngo apede nani? Ngai nayebi ka Alexi moto alekaka aloba, siko pede yango nani? Ye wana nalobi ti. Bo Alexi aza pede. Bongo tala forme neti. Ate monene. A monene te, a monene te, libe ekomi na mai. Aza monene. Fili libele eza na mai ya pembe. Fina mpo oloba bongo. Osenti ke mai ebima wapi? Evandi kaka na libele na libumu. Moto akoma bomona te nde mwa mobali akokoma pale. O azokoma pale, botale bien, toza awa. Awa mapale nde. Totale bien, toza awa. Tale subiene, totale déjà kaka mobali normal asala baémission na ye. Eza po moto asala émission, mais akomi pale, aposo monanga te. Ye aleki nga na pembe pembe oyo lokola moto asili makila, akomi pale. Oluka délivrance yo ta place akenda okota, okota na cran place oyo ngamba mwiba na wuta bino boza na problème ya motu. En plus bapesa nga droit d'auteur. Ya nini? Ya cri na nga ko. Cri nini? Fete ya mboma na kanda nanga. Fete ya mboma, cri na yo. Cri na nga ko. Osala bacri. Onga napesa ko babita yango forte. Ah, tik te ya te te. Lembo na yo totambola. Tika tango fafa loluke ba problème. Ya babi oyo mwana oyo kapita biso orchestre na bino bofutaka mbongo na ngai ya fete ya mboma na bango ososo ya Saratola. Saratola soki ya wi kra mamu cri na nga napesa na miso ya Saratola, bopesanga cri na nga, bozosala cri na nga, bobina yango susu. Boyo opesa cri ofele. Bapesaka te lo babi na edare mpo azalaki na cri osala te, mpo aza yaya na nga, toyeba na parti balemba ye mwa. Ye basala cri na bana poto, baseka banini, confinement. Cri asa. Ngwa kala ya. Ko bakende kosala bastudio na bango kuna o. Ya mboma ekri na yo, yo bulaka nini kaya posala? Na ngai ezali touta bavoyage, bamasa yanga batigana motigo, napesa mbote. Eza bakri bajoueur, bana ya sans fil, bakri na bango so babeti bale nde bagangaka feti ya yambo, kolia na komela. Sikoyo mwa nga mpe mayele yanga mpe na moto mo bajoueur ebimi nango te. Tovandi na ya babi boye, ando enregistre nguto ya bando oyemba ngo abi ti omona atiango na nini na bango, afutaka ata 1000 francs ya oyo akatana. Donc cri na yo? Cri na nga mbona aza oloba te na monoko. Bosiko ya Fally nini na kati? Atuna baanimateur, bozwa bakengo wapi? Batunaka te. Atuna bango, il faut kutu ye kuta aleka, atie nango bafutanga po ya soni ti mona wenga ngo bino boleki esiko ke mona wenga ebilisa orchestre na bino ta niveau grandeur. Alobi kaka batrophée lelo. Trophée eza eloko te. Trophée lelo, abi Wera azwa trophée ya bien na fini, yaka de kora azwa. Wera aza masa mama ya bango ya papa ya bango, po asakana na kombo na ye. Masa mwana. Ya mwana Alexit, ntango omona Wera kama ya mama ya bango ya papa ya bango, tala tika ngai azaka mama mabe baloba. Yo siko jour wana nga mpe namonaki yango bien te. Yo olobi ke non, oh non, Aigle, concert moko nde obeta na Brazzaville, concert wana elekisaki libumu so mpe ndeni. Tala, bamonika biso badanseuse ye babengani vi atoka. Tala ta ebasi ekoma ye tia mama na aloba ayebike na okosa te. Oh, tuna ta pesengane balondo, nakosa te, ata bamisene oyo bakenda. Ezalaki nde de la forêt azwa nde babengani mpo na bongo. Biso moko amonika biso jeep na biso badanseuse ekomi bakanisi Wera nde babengani. Sikoyo otanga nde suka aleka Wera te, abimisaka trois chemin, azalaki mpe na succès. Omwaka ko baoloba bayeba na bango te, bainconscient, bausage. Mpo na yo lelo, neti so babi neti oclasse Fally lelo na musique congolaise, akozala ba quantième, akozala selon yo okomona ye nde? Succès na makambo na ye, mais na so na classe na otya bayembi, bachanteur baye boyembi. Aza chanteur te. Te, akatana. Betaka musique libanda, bete balive oyo bakatana, akatana. Akatana yaya, bota bamoi te, babimisele babiloko na abeta, akatana yaya, sakana mpe. Mais yo sakana feke na mataka yo leli. Nasa mikolo bozongisi mpena guerre wana ezongi makasi. Bango balingi guerre, so te pena héritier nakenda nga nga naleki. Bango babiki héritier babetaki déjà, héritier déjà babi bobimisa bana nyonso tu, bobimisa ya clan Wenge, babeta bango boye, bozongisi su faire écoute, botie poa po. Zela, héritier abeta, babeta, babimisa disque jour moko na ye ti le 8, le 8. Siko mpo ani ti lelo disque ne ye alekaka mpo na elokolo ya disque héritier te ti lelo. Babi ya disque ezalaki nde mo te, ye ezalaki ya ye ezalaki musique urbaine, héritier ezalaki rumba. Jamais, ye alekaka bato ti ye aleki bato na barumba, aleki bato na makambo nyonso tu. Ya ye ezalaki urbaine, héritier ezalaki rumba. Te, ye ifa aleka héritier ti lelo, alongola héritier te, abimisi formule sept, elongolaka. Formule sept moto, formule sept moto ezotaki. Ngai fo natambolaka te, sikoyebisanga. Formule sept ebeta te, babibi. Ata soki ebebi bibi yango ezali mpe kakomba bibisa te, ayembe adora bibisa Lopez automatique, bibisa Lopez automatique. Ah te, BBC aka danseuse non? Kasi ayembela eti. Ayembela nde apesa ye mbongo. Apesa mbongo ndeni atali ka récompense nyokamene na quartier na te. Te, BBC ya BBC to wana eza bibi de la reine. Oyo BBC ya Lopez automatique, nga nayebi biso azosanga nde kobimisa koto Lopez bibi ye oyo te, aya bibi ye, abibi bibisi aya. Ela mpe nzembo yango. Te, nga ndeko apali ale adora nga nde bibi sasaka ye bibi oyoki nde badoro te, kutu ye bibi mpe ezwaka mpe telefone eh. Est-ce que toshite malemi malemi par rapport sikoyo ya retour ya Kisi Nzoka nde azongi kote wana, yo okosepela na okopesa conseil nini? Nanga conseil opesa nzoka te, bapotana. Tension ndeni? Nazanga na conseil opesa nzoka te. Po alongwa epa Wata to? Oh bon, Wata aza baza so bapapa baja basali te wana, ah wana baja asali te ti Wata na talent te. Oh, Wata faka banzoka balobela ye. Oh, nga bo mpe nazala mpe kolobelaki ti à 100% chaque jour, nayeba mpo koloba ye mpe makambo yango. Donc wana biloko ya so baniveau héritier te. Donc eza orchestre na niokomane mpe kuna abina. Donc biso olingi kaka kochange lisusu te kuna mpe na nde abeteli ngai nalobaka likambo bato bamwa lokuta. Donc ngai bama basolo nde oza boye, ngai nabai mpona ndima. Fo Fally asala video ke asimbi nzoka, nzoka azongi. Orchestre na Ah, oyo bondima Fally simba ya simba esundeni. Bombi te biso. Azongi na administration ezongisi ye kaka. Te, ngai nalingi kaka vie le king. Elingaka vie neli ba secrétaire général ba ali bango te azonga mouvement asala boulot bien. Ngai na oka po basimbisi touche. Ngai aza na posaka ba touche. Oui, bo vento oyebi te mo basimbisi. Ah, emoyebi te basimbisi yango. Eh, basimbisi te biso omoni azongi pe. Kaka date ya lelo. Akende ku poto, je pense. Eh, ah. Félicitation, toza kaka ya mbala kolonga te. Abi alonga te, tuka alingi mpe ko bapela bavia na bamvutima te, bamvutaka ye. Yaya, totika aventure, ata tolobaka na biso nzoko akufela ye koko, Koffi Olomide mutu akunda koko ne. Totika baventure ya moso ovandi mpe ntango so oloba mutunu efe esalaka ntina akufela mpe ye koko na nga boye. Musicien moko te atielanga ata nini bapa bacrélation na poto, mais Koffi Olomide akundela koko. To respectaka ata tolobaka biso, mais moto asunga na ntango ya mpasi, ye nde moto abersaka. Moto asunga oyo te oberse pwani aventure ya na biba meteo. Ndenge meteo. Meteo comédien na basakaki comédien na comédien. Merci beaucoup. Je pense que Mamoulou bato vraiment na suka ya entretien na biso lelo, parce que toko loko par rapport ya guerre oyo tozomona na Wenge ndenge ezokende par rapport koto balobi, mais nayebi te bato ba retenir nini na passage na yo ya lelo, et puis opesi bambote na bato balandi yo quoi. Ouais, basi balinga Mamulu ba oyo amona ofinga ndenge ya se ya combattant. Je m'en fous, nga alobi kaka oyo ifale naloba, oyo nga nazomona oyo esepelisa nga te. Donc merci basi balinga Mamulu, bakesa bone kaka na Mamulu Badora TV. Numéro na nga eza mpe kaka na se ya chaîne na nga. Donc na bino bato boye na nga baeja kokosana na telefone na fi mpe natambola tambola na nga te. Moni asisa obenga aza na ndako, bayalobi kuna bimi te na tile omona bimi ndenge ya kobenga na émission na fi natambola tambola. Bamobengabenga. Wa bakosa nga yo moto ngaku baja koya te. Owenge, o wenge boya yango te, basans esprit, bayuma, batoro, bambakasa, bayuma visuele. Mamuluba, merci beaucoup. Nayebi te bambote eza na bato balandi yo, parce que nayebi ke yolandamaka presque partout, hein. Bato alingaka Mamulu, balobi bakesabone kaka na chaîne ya Mamulu Badora TV, bazwa mpe mama bien eza kuna, bamona mpe bagaga bien, belubu ya bien, bamission surtout ya bien. Donc merci. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. Un grand merci à Romain Mouchano Zaki au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Gérard Semboni, notre DG Hervé Kabamba, le cordon, mon vieux Bruno Lubika. L'argent propre Mbonga Soin, Ya Djungo na Imen était avantageuse. Patron, je te salue. Jules Kiala, Papa na Daivon, Jules Kiala, je te salue. Na moni wana, Simon Bidi Zikash, Maître Chico Lubanda, de Chico Lubanda, deux fois maître, le futur honorable Yabana Funa, Molobeli Yabana Funa, Ezayo, venanga Chico Lubanda, Maître Chico Lubanda. Hein, donc na salo siko zali na moni pe na Chanel la Parisienne, mwasi nzambe ya Willy Moucheni, le seul et le véritable code mondial. Donc na robo sanote bo s'abonner massivement à vos likes, vos commentaires et ça, c'est un énorme plaisir. Je pense qu'on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.